Mbote na bino, mbote na bino nyoso. Tozali na esengwa ko zana bino ensemble na nzela ya bilili. Awa toye kokoya sikoyo na hectare na biso na commune ya Ntsele. Bande kwebele batuna ka biso me elka koma bino hectare na Ntsele zalaka te. Yango yo marché tozwi awa na Ntsele, commune ya Ntsele na quartier o babengi Lao. Tozali na ba hectare awa. Eza na kati ya kotekama. Eza nango mosika penza te. Ndeko oyo aza na besoin kosomba hectare, obengi biso na numero to afishaka plus 243 90 40 90 121 243 90 40 90 121. Nde numero na biso ya contact awa na République démocratique du Congo. Toza en direct à ville province ya Kinshasa. Alors ndeko tala ba hectare yango oyo eza na kati ya kotekama awa. Benga to solola to discuter. Motuel prix nango ezali kobanda na 5 000 $, 5 000 trouvez bien dollars 5 000. Obengi biso to kitina awa na Lao, na Lao trouvez bien na Lao. Ezali na Ntsele na Kinkole. Eza nango mosika penza te na nzela monene. Yango yo okozwa mabele oyo osala ba misala oyo oza nango bosenga. Hectare trouvez bien ezali awa. Obenga biso na numero na biso to afishaka pona kosomba hectare oyo esika wapi okoki koboma misolo na yo. Sol d'ouverture ba simba ngona nute mwa misala mike mike esalema bien sûr, mais le reste esalema na nute. So otali etandwi tala ndenge ekenda espace ya kitoko ya boye tere ya boye ya bien okoki kosala ba site na yo touristique. Alors ba projet tokoye tokokotisa bino ngona makasi te, mais chacun a ce projet. Et puis nini oyebi soko somi mabele oyo koki kosala. Eza na biso te kopesa yo ba projet koki kosala mabele oyo, mais les projets sont tellement tellement nombreux. Alors bino bozana recherche ba terrain espace ya binene pona surtout na commune Ntsele pona ba travaux osala ferme na yo oza nango bosenga. Tala mabele yango ezwami nango na prix ya kitoko awa na Lao na commune de Ntsele. Tozali pembeni ya Kinkole. Ndeko ntango ozolongwa aéroport international Angile okomi na Kinkole avant okende kokita descente ya kokende na Poul Malebo osito olingi osilisa Kinkole nde okokota na boule na national numéro 1 na droite na yo sikoyo outi aéroport Angile na droite na yo nde loboko kote Lao ezali. Donc tolobi bien outi aéroport international Angile oza kokende neti verba ndundu ntango olingi osilisa Kinkole nyonso na loboko no ya droite. Voilà okoti wana Ntsele memi oti awa na Lao wapi esika tozwi mabele ya kitoko etandwi ya très bien oyo evandi mabele ya mboka, mabele ya bien, mabele ya baprojet. Tala bangomba kuna oza komona baprojet ni okoki kosala vraiment. C'est très beau, c'est très magnifique. Benga biso ndeko yaka o investir misolo na mabele ya mboka. Toza na posta ba investisseur baya kotonda na mboka na biso awa pona kobongisa ba projet kitoko, ba projet minene boza na mo olingo tonga ndaku kala oluka mabele awa na Ntsele. Tala okazio yango epesa meli bino ndeko zwa mabele oyo, somba mabele oyo ekosalisa yo lobi na yango ndeko na ngai. Kobomba misolo na ndaku eza malamu, me eza kobotela biso nini kasi nzoka investissement ya solo solo, banki ya solo solo ezali nde mabele. Du jour le jour olali olamuki valeur ya mabele eza na kati ya kobuta. Valeur ezobuta, valeur ezomata. Lobi osutuka boye mabele osombaka na 5 000 après quelques années edouble triple quadruple. Alors ezali nde investissement ya monene esika nde okoki koprepare retraite na yo. Pourquoi pas kosala ferme na yo ovandi no ya libela awa projet avenir ya bana ya yo moko ya ndako. Pourquoi ne pas koinvestir makambo minene awa bino bato bauta libanda mboka ndeko tomona bozala ba projet minene minene oyebi ndenge mundele abongisa mboka na ekala na babisika boye. Mais biso toza na betandwi ya kitoko ebele, pourquoi pas tokoki kobongisa mabele na biso. Yango tosengi mutu soki aza na besoin oyaluka retard na pembeni ya mboka boye surtout na commune ya Ntsele okazo epesa melio yango yo awa. Somba mabele kohesite te
La numéro d'appel à plus 243 90 40 90 121. Na 5000 dollars to discuter après discussion de okoki kozwa mabele na yo oyo. Et comme ya yo ya libela, okowela ngona mutu te za mabele na yo. Benga biso ko hésiter te to kitano awa na lao na commune de Lancele, na kinkole okoti na loboko a droite, tango uta aéroport international Angili. Yonde oyo komona etandu oyo ko sepelisa yo makasi. So komi olinga sute ozonga sans que odisito soma mabele. Place onde ko chami solo bwa kite moloni mbuma solo lobyo ko buka pe mbuma solo solo. Voilà, to beleli pande ko nyoso na bisika bazako landa.